Pasi ya mai na mikonga population eleli. Ereka. Likambo ya mai en tout cas pasi makasi awa na commune ya Nsele précisément na quartier Mikonga. Tozali awa ndenge bozali komona ba mama ya kotoyo bana basi bakoma kokemba pasi mpo na likambo oyo etali mai. Tala ndenge awa toza komona ba forage pasi makasi kotoka mai na bidon kosomba oye na cantine kosomba kasi boyeba ke na mikonga awa ezali na ONG moko oyo bamindele batika na nkombo ya Asurep kasi comité de gestion na yango oyo esalaka ke bakamba mpo ete ya solo baapprovisionne mikonga mai bango mpe fwenfwe na fwenfwe en tout cas mai ezobima te 4 jours mobimba etikali moke babeta une semaine pasi boyoka communication oyo ndenge nini bana mikonga balobi na micro ereka. Mikonga eza mboka kala oyo ke leta ayebi ke mikonga ezalaka ifale sikoyo basala biso malamu mpo tozala mpo tokoda banda ntongo bamboka kutu ebimi sika ezozala bacourant bien bamai ya bien mais biso na mikonga kaka mai pasi tomemaka mai na mitu courant mai ya malamu eza te nde tosengi bakonzi na biso ya mboka basunga biso batiela biso vraiment mai via batiela biso likama mai po toomona pasi ya pasi ya mai mpenza papa nde tozomela mai oyo mai oyo eza bien te eza na mungwa ezosala biso mabumu mabumu pasi mpenza. Posa na bino eza nini? Toza na posa basalelako biso bapompe ya bien mai ebimako ya bien eza na mungwa te. Yango nde toza na posa boya botiele biso bapompe na balopango. Konga toa na souffrance vraiment ya mai mboka etondi bato baosouffrir condition ya mai vraiment eza mabe botrouve biso solution mpona bamai na mikonga mpo tokóma bien bakonzi ya biso ya mboka likobotela biso mikonga ya mboka monene président ya biso alekaka boye azomona mikonga otrouve biso vraiment solution solution toleli epa bino bakonzi. Tango kaka kamera ya magazine Ereka ekiti na mikonga, bamembre ya Front commun des patriotes tshisekedistes oyo ya mikonga basengi en tout cas mokonzi ya mboka atalela bango mpe mikonga kotoyo mpe comité de gestion oyo ya Surep soki bazokoka mosala te bavote ata bato mosusu mpo ete ONG oyo mindele batikela biso ekende malamu population ya mikonga es'approvisionne na eau potable. Ereka.